Bonjour fidèles internautes et bonjour madame Monatier, bonjour madame retour pour TV grâce sur l'émission Sénet Moment. Dans l'émission Kin Connexion Paris, émission m'a partagé divisé par plusieurs chaînes YouTube, divisé dans Kinshasa, divisé dans la page Facebook à Mine. Merci de madame retour à PCB confiance et l'homme on te pesa ibino gaga, pour PCB confiance, puis te pesa ibino information et puis na musala kitoko. Toza en plein Paris, toza na porte de toza na Clichy, na porte de Clichy. Dans la porte de Clichy, place te écoute na Chouchou Miyaki. À Kinshasa, fraîchement de Kinshasa, tout sur la nouvelle musique, tout sur la musique, tout sur la poto avec Chouchou Miyaki. Merci à nos partenaires tout au travail, à Tracy Meleng Congo. Merci beaucoup pour tout. Na soutien aussi pour la conception de Kin Connexion Paris. Merci à Michel Egler. Congo Révolution, merci pour tout. Merci na Congo Promo Raf Ngindou, merci patron. Merci na Congo 10 Zidane Fikula, merci na Alisala A plus de 143. Merci na retour à PCB confiance pour la conception, pour la promotion, pour promouvoir l'artiste Nabiso. Kin Connexion Paris, émission divisée, partagée par plusieurs chaînes. Bandeko va partager Rabiso, merci dans l'avance. Nebo partager Rabiso, mon soutien pour la culture Nabiso. Et ça a toujours l'écolo. Merci na Evan Toumba na 400 Vex, patron Moutalegi Azate. Evan Toumba, merci. Merci na Guy Baena, colonisateur de la SAP na Ratsa Italie. Moté à maman Sylvie Baena. Merci na maman Philbertine Samba, moi aussi à Docteur Samba. Merci aussi na Guy à Mokonzi, à Grenoble, Mokonzi à Lyon, Douvé Moeni. Merci aussi na Salon Matona na Belgique, Salon Matona na Belgique. Tu peux suivre nos Louis Matona, tu peux suivre na Chico Sombele Souka Bilengi. Tu peux suivre Souka Bisengo. Tu peux suivre donc venez sur Chico Sombele, yeso ngola ta bien à Paris, il faut contacter Chico Sombele Souka Bisengo. Tu peux suivre venez sur Chico Sombele donc tu peux si Jimmy Chimanga porte des chapelles, tu peux suivre porte des chapelles, t'appartient Jimmy Chimanga. Président Chouchou Miyaki est à Kinshasa, nous saluons rendez-vous à la porte de Clichy Pesto dans ce moment. Bonne santé, président. Pépele à bonne santé, des ambassadeurs à toujours grâce à commis bien déjà à Paris. Bah ces jours l'équipe bien à qui donne bien à bonne santé quoi. Donc c'est plus au goût à l'homme mais puis félicitations l'évolution hein, parce que on a bio depuis na mon évolution pendant notre de latina qui na mon et puis na mon migolo YouTube na linga Paris yo na linga Europe quoi. Yo kangi ba chaîne moi belé ba félicitations. Ko le mapé ko tindika ba artiste tout à Congo za na sa partie prindo za la rara tindika ba artiste et tout critiquer kumisa pour tout continuer au sa boulot bien ngai na plaisir kuta no à plein Paris na Clichy quoi to kuta ni kwa kitoko. Voilà mais voyage no ça combien de temps na Kinshasa on dirait où met tour. Ah ouais mais bon aussi mais faut na roumé la passe nga boulot na ngeza musique moni na sala boulot musuta pa ndule moni so ndule na ngesi mbite nga pe na la mia ya na sala effort ba tout ba découvrir na sala campagne na nga malé mais ton na musique album na nga sacrifice il fallait na kita kin pour la promotion na ngona sala ba live ya on a kinde kin na beti ba live o ba concert on a beti na kidon na bana na koma kin na beta chaque dimanche bana poto tout ba to na ba on a kin na profiter pour na remixer ba vient na nga belé ba assistant nga na kin ba vient na nga Fleury Lubaki et Elville Lubaki ba assistant nga ba bienvenue vangasser les à Kota ba de Putunzuzi ba vient na nga ba Bosco Badeka ba vient na nga ba James Mabiala na ina ba te belé ba de Dembenza Tripoli en direct de London ba Utaki ba vient na nga ba de Golmata ba na ina ba délégation belé donc rencontre la banque nos ala chaque dimanche tondo beta na Kasavu Bouana na sur avenue Dibaya numéro 72 chaque dimanche barbecue nos ala na ba na poto na ba na kin ba vrai chéri ba tout nos ana bangwana chaque dimanche donc c'était bien passé na kumisi nzambe ba preuve ba concert na nga na si yango bazo illustrango déjà bo monango donc na beti dans promotion album na nga na kin na tikango et kin déjà bien et puis na vite fait bibika poteuse à la famille à koto fallait ko yara air moro et puis to la kuna pe na famille fallait to zonga sous koto fallait ko zonga sous kin donc zonga sous kin de na yebu na kana finaliser bon mois mike na bana projet à prochaine single na nga au sauf imprévu na bimiselo mo na décembre moni ezaka atamsu bilo mi balé. Alors, pour nous, comme il y a succès inspiration. Tant comme il a s'inspiré trop, na moni ba mission na ngai pe ba s'inspirer, to bimisi ba idée belé, na ba idée na trop police, on était dans un obligé, il faut na bimisa. Até le montant souffle na ngai fatumba. Pour na fi na profiter pe na pe ça déjà ba heureux mariage na parce que vers au bala, to na za pe invité aux alawana na Vex, venanga evatumba. Parfois si plus on a des volants car parfois rumba neza yeto ndeni na sa rumba moka na elo mo ya show pour to mission na décembre on attend toi on a sacrifice
Donc continuer projet nango ba clip nous sezo bimato bimisa clip ya Guy Basket courant bientôt là to s'appelle La vie est belle automana Serge Mabia la automobile RB Kabo Ketuna tonton Babachi to bimisa on peut bientôt là dans naza ngai dans les bons on a toujours le mission à Paris ba tutu bazara nanga o balinga ngai baluka nga ba contacter nga kande ezala dans nazali quoi. Voilà, tunto yeba kino kende ko sala siège to ozali na ba studio na ba travailler dans ma mission. Na ina ba travailler kaka banano ba répéter enfin ba déconfiner qui ne peut écouter ba mesure mon kuna ba tout ba boya qui ba rassemblement à plus de 10 personnes ti e ko funga mape na bandi ba concert na nga ba répéter na minute orchestre petit les ont répété chaque mardi ba répéter wana groupe eza toujours nga siège na commune izana nga siège ya na Kasavubu moni na charte ona lokanga na mwana changu njili faut siège na njili lokana vana na bandal na charte bandal non nga na centre na Kasavubu siège nga toujours na Kasavubu pas vu nga dans spray na chez les 70 na Sierra Avenir diba ya numéro 70 dans siège na biso ngona ba tu peux o balinga nga o bazana kini ba soutenir orchestre na bango ba kinda wana ba mission bazana ba répéter chaque mardi na Kasavubu wana nga mo pe na ozonga sou bientôt la poto continuer bango poto bimisa projet to bimisa na décembre sauf imprévu mais na bike to bimisa ngo ka ouais sans fait prévu et au décembre ça continuité album na biso bien ça bonus album na biso album ezanano album nangandi ya boyesi la lelo te ya na sirumba na générique na bimisi clip a Jojo Ngonda bat ba yango to mena bina filé na bimisi bébé dou siko na bimisa sous clip a Guy Basket après na bimisa La vie est belle na bimisa malemba après na bimisa nzema fi na papi matala tala pe donc na bimisa malemba na tandale na bimisa ba clip faut na préparer déjà moni artiste a te logo bimisa album okangi maboko komika focaliser na album wana donc na bimisa album wana bato ba yo kengo te bazo tabakota na YouTube nanga chouchou miyake officiel ba mon album on les a sacrifice ba continuer consommer mais en attendant na osala sous projet mususu moni ponga na liara musique na va musique donc na sandoule na vivre te on a déjà qui bon na kota na banda sous ba projet sika on a bandi ko travailler pour banzembo yanga na mutu on a bandi ko sa ba rumba sika mais lelo na Paris ba to mi tout na po ba otala on a ba live ba osala ndeni chouchou miyake na Paris on a capacité à osangisa ba bata simana ba musicien pona obetela biso mo ba shoot mona ba ndikobele ba nokolia ça betara ba jonga mona na concert bien organisé abeti batni ba on a bato belé na Paris ah o balinga musique na yo et puis on a ba staff na makasi na Paris mais bando ya on dirait to assistant à un événement moroté dans plein Paris ah même ata playback même ni nezanga ozozela ni ozelo beta Zénith Olympia bien de non ezakutu question ozela bon te ngala na zana moi ndenge na mona la makambo moni ba vient nga ba norolia sa beta wana merci félicitations na ba onde ba beta wana na sepela rapé bazo ko émerveiller ba tumika musique beta masupe na tina poto mais moi ba week-end mon ba ba yakata moi ba longa ba stress ba tala bango c'est déjà bien mais nga na mona to gogi ko sala ka elo ba nyoso ba sala te nga pena nga na batu na poto na batu belé vraiment na si yo mo na base belé na poto o question na cheli ba awa batu ba na monka ke belé et puis batu oyo ba yebi musique à Congo ba yebi ke garçon o chouchou miyake ceux to ye musique na o spécial biso parce que yebi ko yemba na sala ngo de par rapport à quoi na linga na sa mam na ndenge nanga moi na sala ngo pe derrière na présenter album nanga je na présenter album nanga na beng sabino presse ils attendent moi sali moko boye to chepe sous concert mbala moko batu ba ya ba monanga live awa mais ko beta ke na beta chaque samedi dimanche de batu nyonso ba beta non moi je suis contre de rebeta la musique chaque samedi dimanche te ba VO ba beta déjà bonne chance na bango bien na bango de ba beta na bango mais ngai na préférer ngo bongo te na linga musique ça moi batu baza na posa na ko beta ka te obeta depuis tant obeta no beta ka banzembo ka ba même banzembo ka o batu ba ebi yo beta chaque week-end na mona ngo eza mo bien mo foba o ba beta déjà bakanga ko na bango ba beta biso to beta na ndemsu nga ju na beta ce muta nga beta nga abengsinga a créer soirée nae a créer événement nae miya ki ya ko betela nga na yo beta wana na osangisa batu mais souci na nga pe na linga na sala surprise moko ti na 2022 bona ko loba na ko dévoiler ba secret musulte nga naza mystérieux na miloba bongo na mystérieux neti junior mala isa te na pese mbote mais na mystérieux na ndenge na ngai faut de sala ba tu surprise bongo boy tamzu 2022 to robeta pe ba festival na mboko pourquoi pas groupe outil pe Afrique yé moni orchestre outil pe Afrique yé to beti pe na Paris na Europe mobima to beta ba festival c'est ça projet on na ngona linga na sala na groupe na ngai tamsu 2022 soki nzamba sungi akokisi ba idée na ngona ba démarche na sala
na ya pe na groupe na poto to beta pe na ba festival ape to zongi na biso kin olike na ya ka to beta chaque dimanche nga beta moi métier na biso za noble to blague na ngotier mo malam na kemba na ngabuike na sa ba moka ne na telemika na ndiko bina mindele bruru ba no ka bilanga mbongo là je ferai pas c'est ça. Mais aussi qu'il n'y a pas album na biso tous à la front parce que après tout ça tu appelles sur la vérité chaîne na biso bandeko na ba s'abonner ti bo s'abonner on a la chaîne ngai sur la vérité mais na za na ba collaborateur na ba to na collaborer na ba chaîne belé auto collaborer na bango donc yo tikin à part album na yo album ni pina sincèrement ta artiste na nenga mo ki on peut changer nango invité sur ba guerre za la na nenga kin yo mel na kin à part album na yo album ni ebita na kin album na kin na mon album a bien affilé hein. Moi bon bien affilé na tika kian mais bon bien affilé on dirait zo betaté pour ah non mais ngana ebité ngana ko taper banganda te ba boîte pété maintenant moi go le kananzela na mon album a bien affilé et alors bêta na mon quoi encore fali pour pas kutu il y a rien à commenter dans mon album les obéta ba to ba mission album presque bango iwata aussi ouais Gogan na PCP Mbote album a héritier vraiment félicitations rumba nga pena surtout musique na lingango na musique nga beta rumba album miage mi démon ya héritier ya ngopena mon ngo obéta partout album do album ngo la kuti na kine obéta ngona mais lelo c'est aujourd'hui il y a musique to baksa maïe à travers ba master. Mais oui, tu as un tu es misé ça yo comme ningata aventurer. Tu as ba misé ba ninga tu ya mba iboyanga ce que fona côté les boy. Pour omoni pour o imbaneti ba. Jojongo nana kakayo. Uliga bakanja nenga pona kisha pela catholique bébé. Jojo za point fort nanga. Chancel memba point fort à Sofiane. Sokyozo touche nga na kanga kamiso pena voyager au planète des amours na mona Romeo et Juliette. Jojo ngonda. Jojo ngonda. Soyogi maelo wana. Au moins pauvre est-ce que ça ni ba nianso ba virgule et ça ba ni so qui ba maïla no parce que au raisonner moment nabi mélodie nan so gars libéré na dévoilé papa chéri ça veut dire to yo kaka ah papa chéri a beta ke ngombo ngasko fana ki mango boy ngasko na ba pentatonique parce que ngala bena chanter na est-ce que le bon fona ki mango ki no ba digemo ya monto pesa bat banzela o donc ça veut dire to yo ka bat ba ka pe biso nesi nga boy bat ba yo ka ngai ba artiste ba bi ke oh mieke mieka mbi boy ngape na ka ba musicien tout ba faux chanteur na ka na ba honte tout ba msupe ba aventurier et na Congo peut tomber dans faux chanteur ouais il y a des musiciens ratés bazali il y a des faux musiciens na ninga mabete ya ba musiciens ba na influence belé monezi na boy ah nada chuchu mienge na za na poto mais na boy na yebi ko indisposé ba tout ce ba musicien mona ba indisposé ba to mingi mona pe ana talenté ami akoma pe musicien ba me pe poto akoma pe gaya na poto ninga yebu na aliera to ko mi gaya ko tanga na ka boy moni ça complexe fumu kimbondo so ba musicien bongo au moins on a trop pour na talent muki ba misère raté ba c'est belé abima pas pe na succès musupe bana ba kombo ba sala succès na moko ba fula mon pas ba vie yo kwa kolela bana mais so talie na makambu botiki ye mo ya mon lelo ba mo reverser so tiki ba ko kate biso sikoyo ba fula biso bongo te mais ton atika linga mo na obundanga mo malembe ça promet zo kende bien dans na souci que tant ngolo ba ke ba fula bongo te lelo so toujours mon appel mia que oza parmi ba fouiller Didier Lacoste o pe Lacoste pas zora temps on peut so ba chance ba nzembu o suma mutuka na liboso si je me trompe pas o suma ngo na orchestre Didier Lacoste mia que oza ki parmi des soldats o lelo bah on a aussi ma move Didier Lacoste mais oui tant que yo ba ke yo batindi parce que o ba ngo trop que bango batindika bango ba fait batindika bango ndeti yo ndire Lacoste tindika côté franchement yo car liboso so mona pas Lacoste yo kana Sophie na ngam voix na pesi mbote na lingake trop na respect belé envers Cyril qui na fumu na forme vient na habite sola Cyril qui na Kinshasa na pesi mbote na profiter na pesi pe de rolutu na Saint Mbote mvoa ma azafi na nga la bêta musique pas encadrant ngai la bêta pe musique pas venir nga Adolphe na bêta ka pas la costeti mais ba encadrant nga na balance niko fula yoka kolela ya bana makambo yango toucher motema picho matungala ya chuchu miage siko ezaki wapi pas la coste mais que je opportunité aux ba vocal pas la coste mais tio comme na oso ma voiture tio comme na batu parce que yo départ non pas dire la coste aux joie pena na batu musuku bazara bata la coste c'est que aux aura une opportunité non mais pour ce nga na somba voiture pas la coste pour massa musuku somba ngote poane mais ça m'a étoile
C'est ça, c'est que nga na lende na ba relation nga, nga ina le déjà Chouchou Miyake, nga ina ba vie na nga na bangula, tonto ki bangula ba vie na nga ba sombela nga mituka na nga wana. Yakite ko ke pona Didier Lacoste mututo pona to sala ki succès moko boye na mutu kuta na sa succès kuna na ba générique ya Blaise le créateur bonio mat. Na mon voix nga la tsanzembo, asela ngo promotion te. Aza vie na nga na lo bana ninga mabeti na ninga vie na nga trop avec beaucoup de respect mais via ibi penake. Yo de Chenzemo, on doit c'est la promotion. Non mais c'est on Chenzemo na mutu yembeli na par exemple na yembeli migenyema on a ebiete. Nga l'idée na si misa na yembela migenyema, nga mona zimbonga migenyema on a tion na poche misa yembi kuna. Na yemba nzemo na leta 10 francs na ngoti. Wemba nani? Na yemba ju moko buyi soki dodé, bat ba binze mona aigle royal dodé so total, so dodé total la ju mo bon aigle royal na zambo na chanzembo na leta 10 francs na ngoti. Na sa promotion na pendeni et puis c'est wana na la ina profane na ebité comment faire comment na banandeni na tche na nzembo mais na ina ba moyen te série wana ba 2000 soki ba 8 na ina na ebino eloko te na mamuso musique na tche nzembo mais yesko leader mfala appuyer ngo moni appuyer ngo te nzembo wana ebeta te na niveau nga la lingelaka. C'est ça mais il y a que non ba kenzi mom de sombelenga ba mutuka non pour na sombada ba car avant tout ça l'album au moni il y a déjà que maele na ngai na zaka organiser et puis na chance na nga bat balinga nga trop tant que voyage wana na bangola bat ba soutenir nga na le maele bina musicien il faut na défendre cause to beta musique ya wenge il faut na za na moi car on a créé un moi car tant na car mais tant na palette pour c'est wana na pa car on a on chez biso ba 2006 wana na pe marcher les parents mais au pays car au côté na chez bino timba siko dala ba fort na ngai mona na sala on a Didier Lacoste fula ngande ba fula bango pa vie na biso de la forêt na sens wana de ba fula papa chéri fuli ba mise bele boyamba ya maramu na ba fula est fort papa chéri ba fula est fort pas vie na biso de la forêt maintenant atikali ye moko alors ça là comme on a l'insa comme mambo biso ça là te biso toi parmi ba jeune faut Congolais féliciter biso faut encourager biso net yo yebi ben fort on a la sali na carrière ou banana banda depuis 2013 ben fort na sali tina comme lelo bona OK malé na za na course pe na mutute na pe na besoin les kabatute sinon les kabatu nzambe mutaye bien on est censé batu ba yeba miyaka yebi ko yemba miyaki wana bon chanteur c'est ça souci na ngana na souci morote na ko mamuno ndeke ngafuna ko il faut na les kakara musicien oyo na la la nzala na la mutu na bela mutu po mise mo ça la succès nenga na blog on ça complexe. Chouchou Miyake Lacoste pas na carrière na baxement un plus musicalement parlant. Oui, non musicalement paiement té d'un côté talent té côté nga mona nga na ra d'après Lacoste na ibda ko yemba. Mais quand même écoute oye qui peut pas gros chanter quand même. Au ko yemba nyo sauter Lacoste à port na passage de pas Lacoste musicalement parlant baxa nini. Oui bon musique na bisa Congo linga vérité té mam na lo boza ba vérité. Nga na ya ba Didier Lacoste déjà na yeba ko yemba. Nga penal ya te ko voix malo bananga penal ke miage yemba koto sala boy te atikala sala honte parce que nga negu na no laksa kutu ba jeune frère nga ba ki belé na orchestre banane ba mi se belé parce que na orchestre na tanga ba komona monte otu to ngina bango nga na la ineti to ngina ba ndemo to va na kubela ko sala lo bana ba déjà ke miage ku fa to imane na maison mère ala niveau fa to imane pa na maison mère wana la Coste zo ça ba musicien pour ni aldol bango ndolo ba parce que nga na na talent nga la penal ke ya yembi boy nga penal na yembi boy to no panza pe na bo na podium mais ya te ke o musicien mona yaki na zama ele tina ndula zo la kisanga tututu ya la kisanga d'esprit na ki musicien na mamusu na ko sala na courage na lelo grâce à Didier Lacoste mais ma côté artistique so na bi ke Didier Lacoste ngala kisanga ko yemba wana na kosi nga na utana oyemba na déjà bananda ku et puis na travailler nga mutala kisanga ko yemba na pesi fe na nga mo lola mwana na digital na Dallas ngwaka na pesi mbote yekutu mtayemisa mtaliboso na studio na ba 2003 déjà na ba Brazzaville yamisa na ba studio première fois tout ça ni album ne mo salara yene mutado la sanga ba vina nga ba Adolphe après nga mona ça ni ba recherche na nga même vina nga Adolphe la sanga ko yemba te père ba Stéphane na pesi mbote donc nga mona ça ba effort na nga pona ko mamiyaki on a niveau côté talent nga mona ça ba effort na ngai mais la cause la singa makamu susu a m'équipe ko tindika nga monda mari koma na niveau te mais a meka ko tindika monda. Merci Chouchou Miyake merci de mandego tout bolanda biso à ce moment toza belé bolanda biso Christiana Chilengi te pese mbote Naomi Sanduku long jambe te pese mbote Naomi Sanduku long jambe mais Britanniose mère à petit mère à Palin mère à Brain mère à Frezia mère na biso Britanniose merci beaucoup maman Maïmona facile à garer Bondi t'appartient quand on a des fois t'es Bondi tout le monde veut maman il veut me payer na Bondi na Bondi je sais pas des Claïs qui yondo na Bondi ba tout Bondi to pesi bino bambote pesi bino tout bambote ba tout ya Bondi mais Chouchou Miyake est artiste
le roi de la forêt fera le 25 ezaki lobby l'autre dimanche mais concert est annulé yobiga ba concert ba production na episode RBK Bokechu c'est comme non pas RBK félicitations encore une fois de plus RBK Bokechu RBK Bokechu félicitations une fois de plus frère Nabiso auto bala Zénith c'est bétemité n'habité le roi de la forêt azana maman na choc maman na douleur pour la musique et bétité et tant qu'artiste ni okolo pour na regret oh ndekono artiste to vie na yo to papa na azana nazo compatir na vie na ngai de la forêt baza ba grand musique à Congo nga kutu mambo et ça la veille voyage na ngata na oya na ebeke to la na bango na zena mona petit na ngata chinois tout année na Paris ngesa la bien ba parfum d'hiver désolé bazui chance wana te prochainement na ebike ba zongo nana regret makasi pour nos artistes ce artiste moi za contre mambo je sais que azana venir souster allemand ndolé aroma boulene ma mususu biso bato to ana besoin musique to ana venir à musique à Congo to ana besoin musique produit musique partout to ana besoin musique était comme partout à venir à l'obeza biso faut to ana regret makasi ne concert on est attaqué jour on a moment na regret na souci pe na forti na moi ba annuler concert na on di maté les concerts et là on a le bara ba vie na le ba qu'on a émission mon akin ndé na zaki na kin na lobby to na problème on a musique à Congo ba vie na biso ba sala ba débat to ya futilité ba vie ba sala ba débat ya nani ba biso ba wela ba momi ba msusu ba sala ba débat ba mbongo neti ba vie ba sokoda ba sokoda kuna ba sa mbongo baby maki mbongo baby on a artiste mso comme inapte à produire ou rien mais a déclaré ka mbongo ba okutu ba sala boulot binesi ba biso beto pe na banzie mon biso to sana Congo ata 10 € to zoati bon voilà problème yati ba réunion au bon ba sala na faut ba sala ba réunion na mamba boys to ana risque moko musique congolaise na risque na lobby on a profité na lobby on na micro na kuta na migi musique na biso e na risque moko boy e ko robeta to risque comme apeke ba résident na employé embargo ba beti biso na embargo que musique na préfecture awa selon la préfecture à Paris ou bien le gouvernement français va annuler penza que la production ko beta souster ba congolais na poto to risque na lo kono alors ba vie batala de la forêt ba vie na ba master biso tout il faut tout s'organiser il faut ba ça la réunion ya munene na na Congo ba vie pe ba solula ba vérité boye après ba se réconcilier na ba frère na biso ba za na poto au moni pour ceux qui ont été victimes, biso ba victime. Biso to la génération montante, biso nem to za ba victime parce que biso to robeta lobby to robeta ndeni. Ceux qui ba situation bo izali. On a vu nga ba cop nga ba festival, na mi mananga okese beta na ba festival ba mindele po na moneso Congolais au Zénith au Olympe on ndire Simba te. Avec Simba, il faut ba vite solo la na kin na ba vi ba solo na ba mo ba lo ba na ba vérité et puis ba zwa ndena nanaki artiste mo to lo bango ba délégué ba artiste mobaya abakuta na ba combattant baza ba frère na bango biso toujours ba congolais to solo lango na ninga famille to boma moto soki te ezara otie libaya ba combattant batindi bakoti biloko bakoti ba requête na ngona ba yo tie libaya ba combattant ba na pétrole na almet ba koti ba lettre na ba préfecture ba pour ça ba campagne mondial le comment na internet réseaux sociaux quand ba ça ça na mindele balanda bango moni ba motindi la mindele ba image ba mo déranger mondele mo avec préfet avant di na bureau ba appel mo azu 200 appel ba congolais ba lo banika na sujet moko ba koti ba lettre biloko na tout ba eza stratégie sika ba combattant ba zui alors ba combattant pene ba za wana pe ba ebike bako boma musique ya Congo ti ba yebika bako boma te neti ba biso boto biso ba jeune neti ba innocent par exemple ba jeune belé ba bimbi na kini ba bi na filé wana tout so linga beta na poto ayo beta ndeni so ba jeune wana bi na filé encadra wana to biso to encadraka kasi ba combattant na ba neve na ba compétent sur neve combattant moi za mission nga so ayo poto ndeni aso comprendre timba siko d'ailleurs ba combattant ba vient na biso ba bango ke tant que intercaler musique ba misa ba uta kinte ba ya kapotote mais ngamo pe na koza na mona ser na ngabeta no kese mo boye on s'appelle na mona ser no mo cameraman pe aspect ingénieur des sons on s'appelle journaliste fa ya pe ko présenter artiste ninga business qui na boye musique so ba e bango ke ba boma ba famille e belé pe oyo tala artiste mo to exemple chouchou mia ki obeta te mais na simananga par exemple na 30 personnes mo boye pe bango lire na simana bango pe ba ya pe voyage et ça li bango pe bien to la pe frère ba musu pe kima na bango musu ba mise pe kima na poto pe le ba mo aider pe famille na omoni parce que yo ba la ton yo combattant ozo boya ba mise ba obeta yo talaka leader
mais azana accompagnement ya bato belé ba accompagner et bato wana tout ceux qui bazoyaka poto te 10 ans déjà on va ba raté to raté déjà bato bomena ba famille na bango ba raté bato na mo bazana poto parce que poto za bien migi yo mona so mona moni ke uzangola te magangola aux amis kill aux amis kill magé Luanda pe Luanda mais aux amis kill mais aux poto ça veut dire parce que ba frère na biso belé ni c'est pas parfum d'hiver fait ba poto pe ba chinois o meli tronandule basé belé ba mise belé ba kinga na bana batala faut ba ya pe poto popo mise so zo ya poto pe sala moi belongo le mo ba complexe mo boye so bazo ya te ba combattant wana kaka po yana singa na combattre siko na combattre mise mo mise ngona neve na o mige. Par exemple, neve yo mission yo mige neve na mo pardon mais neve na mo abeta wana. To na ba neve ba nièce dans ba famille belé to na Congo to edana bongo parce que to na mboka mais komba ya ba o ba on ba ça les gens bien ils a rappelé na komba mo ya valeur mais ba ça on na ndinga bien ba ki tape mutema. Ba ki tape mutema et roumeli et ba so ba 12 ans oyo message déjà passé. Bah tout bah yebisi mboka la biso lelo moi changement ou salami grâce à ya ba combattant moni ya auto moni to chandi moi gouvernement changer président changer alors to mégana ko peser na no ba colère na biso to nango ba ki sana esprit surtout musique ba ko victimiser musique bonté musique community to community ba victime quoi donc to ba victime po ba misene so pe ba yembela pe président Kabila te akala. Mais bah message tout basangi ça bango oui bien ils allaient pour message na bango est passé déjà pour ngai ba combattant ba qui s'exprime na bango et puis ba musicien nanu avant ko beta na poto il faut s'organiser biso nyonso boto sola na ba combattant to beta pour boye tout ça maman ka gagner belé vient absolument de la forêt en tout cas na zapina de cœur na ve a toujours na courage a déjà guerrier mambo te ko legeleti. Donc on a vu qu'il fait à récupérer sous à bétaner sous prochainement mais bas solo là non bango na bango ba vie biso be ba jeune to ya to vandi to solo li to bi a to ça nini to ke na stratégie nini et là on se passe là Congo et salama pour na dialogue donc dialogue de ça là que dialogue na ba combattre ça que ba combattre ba doser ba fait na biso to ba loba wana tout ba doser na bango se bo solo na bango bien ko solo na bango bien te bo pesa bango mbongo bo corrompre bango non mbongo te zaka li solo bo assurer bango nini bango balobi na mino bo disité bon biso to ndimi o bino bolobi to sala bino pe bondima o esili nango to beta na biso bandule ole to cha ba bras de fer na bango et simbati ouais. Merci Chouchou Miyake. Mais bala to bande mission on a retenir o promettre biso na ba to na biso na ba fanatique na yo basé belé na ba staff na yo que au présenter biso album na Paris to zela ka na année ou bien année prochaine. Non, année oyo et ça ma année oyo to ndenge mambo ifungwa mina déjà to lukasiko to calé date faut na presse ezale belé faut na bien sa presse to Europe ya oboza ana poto eza jour nango te présenter bino album wana puis te présenter bino en live il faut na organiser ça il a bien il faut na organiser na artiste awa moko na auto ko louer pour faut louer nga groupe za ate to sanga na ba to répéter na ba to ba répéter na ba album un mois ou un mois demi déjà non beta pe banze mo la coste Adolphe tu banze munuka te nga beta banze mo la coste tu mba voix monter mba te non nga na mba deuxième voix moni na mba na banze mo ngai na banze mo nga mba mingi banze mo papa Lutumba tami balé ba banze ma fina biso bailo na mba ngata mo komi balé ba couleur nga mba banze mo na sala effort pe na banze mo ngai et puis na yebi neni ba incarner public nze mo ngata mutu yebi yango te so kutinga na mba live en tout cas o sepela no ka wana ya sike na nga mo na yebi ndi na sala et non ça effort na te ka ni banze mo na ko imba ga banze mba batuti nga beta na banze mba batuti wana pena désolé papa Lutumba toi na droit pour les héritages à Congo na beta ata moi chanson papa Lutumba moko na bimba kitikola na banda na mingi ba concert na ngai donc c'est tout après na mba banze mba di doyongo na tango ba koko na biso bazalaka na se na tango ba koko na biso bazalaka na sero aduelenga bande ko ayemba karatandelero alobaka tandelero mabelero yo ekoningana ayemba katandelero mabelero yo ekobaluka nani mokili échanger o voilà oui ba voilà comment non voilà na yebi papa Dido yongo na yebi papa Lutumba monze momoko après na take na ngabilo na biso voilà merci Chouchou Miyake tokumo suka Tourmo chité vers la fin émission Nabiso. Merci d'avoir tous connectés branchés. Et Vantumba une fois de plus patron na kata avec ce mutalégi azati. Et Vantumba vient na Nabiso. Vient na tinachano vient bon vient Nabiso kaka. Vient moro mutema malamu. Et puis patron hein, mais dans le silence. Vient na Vantumba vient na ngata na kina ba miyaki.
Nini kota boy tina na poto avec kota ngakaka. Merci V pour na soutien na abagi miaki to kenene to kena obeti likolo. Merci pour na soutien ça là pour ngai. Mais projet zani na mpichu miaki après merci single autre boga la biso banzembe kitoko ba clip kitoko projet zani projet na yo mo. Pour na orchestre souci na ngali les projets mais na lobby on kana di volant souci na ngali il faut na obeta ba festival naza mo ba contact na ngai ba pour orchestre no ba mikin. Ouais, tu en as en 2022. La fête de la musique prochaine année prochaine to beta na bango na bamboka na biso kuna ba kati kuna dans na projet wana yango na olinga nzamba ko kisango ekokisama na na groupe na ngai to beta festival na pour ba ministère faut ba rapport so bazo ya poto te na biso migeza mabe de faux qu'est-ce rapport de so bazo ya poto te et comment faux yona nazo préféré ba yaka ata ba festival wana est-ce que faut total la banane bo yana bango ba o ba ya ba ozonga ka pour ba festival na singa bo respectant ça ke ba ya bo ozonga yango de ba projet ngana nango à part ça naza na projet na ngai makasi ali kobimisa projet mon en décembre ya nzembo moko na générique ata des chansons génériques moko pour na lingu mama ça sous musique belé te o banzembo belé o ça na promotion de ni faut ça bilo mo mukie o pesi ba to 8 ans ça la promotion ba projet na ngana na projet na ensemble na nzamba kokisa ba demande on a côté ici ba autoriser ngai na mema ba jeune pe koto to betana bango na ba festival donc on n'a rien à voir na mama ba congolais mama ba combattant pour combattant to ya te po yo mona 500,000 mindele ba telemi yosko combattant o yo sani et puis betama na ba Paris a te donc to betana on ba province kuna de ba projet na ngwana nzamba kokisango ya bike e kokisama ve na game assez na bondi mamuto sola ki yango yo nzamba kokisango quoi mais remercier ba tout pour combien sou na remercier Rebecca Boké tu félicitations na ina autobala moni za blagité jeune garçon tu sais bon andimi abala bon ami so bato honorer femme na e félicitations na na mwasi na e et puis na pesi mbote mingi na Justin Badeka na pesi mbote na De Gaulle Mata na London na Bosanité de Dembenza Tripoli papa le pango de Dembenza bienvenue vangasse le dépôt Tonzuzi na pesi mbote na Shirley Bossey na pesi mbote na Diemba la Nzambe na biso Zulu Kabwiku Yuyu Kabwiku Olga Baby la destinée Masananga Trésor Zeka ya Joël Babachi tonton Babachi na pena di titre tonton Babachi Junior Babachi les Parisiens Junior Babachi na PCB Mbote et puis na PCB Reloutou na Saint-Ouen à Mbote Mike Kassiama na PCB Venanga James Mabia la Mbote Wami Miguel les goûts de vivre na PCB Mbote na PCB tout wana ba on venanga Gérard Basilois na PCB Mbote na JR de Liège na PCB Clèche Kazembe na Liège na PCB Bruta Zimakanda kuna ba Mbote ba tout wana ba on nenga Paris awa qui encore donc ba tout docteur Idrissa Tonda na PCB Mbote Dientsuka le courager moi ça rappelle bientôt là il pas se marier Dientsuka le courager na PCB Mbote puis na Bosanité international congolais hein le coup Chancel Mbemba père Harold midi Zoliara yo moko non Goliath Ngaya frère na ngai ndeko na ngai ngai déjà donc famille déjà quoi donc ngai famille ya kuma mbute ko qui musicien to qui jouait c'est la famille Chancel Mbemba merci mon frère yaza ceux na débordé il y a pu ça concerter papa ti kobeta boité ko sabité salabou papa qui ça l'émission salabou merci na ba conseil to pesa ngai mon frère na soutien na yo sala pour ngai Chancel Mbemba le kumwa Congo ba bifo to valoriser Congo to valoriser ba valeur na biso il faut to kumisaka ye parce que a tombola Congo na niveau tche ballon ya Congo likolo a to utani na bakine en tout cas faut to féliciter Chancel Mbemba continuer toujours pour yo za le kumwa Congo to sikala na yo na ba joueur quoi et puis na pesi dire merci Mbokani pe toujours Mbokani Dieu merci Mbote na musika ya Marlène Tessa na pesi Dieu merci Mbote Mbokani j'ai ça qui est na PCB Mbote na Bruxelles lelo et puis na pesi qui encore junior réel et puis na pesi Mbote na Bruxelles do batutu tous na biso ensemble merci na mi Genyema merci na T10P merci na Tracy Melenga na Glody Diasuka yo wana Congo promo Rafingindu na Dallas et Zidane Fikula Congo 10 Rafingindu na Dallas na pesi Gorma Kalamba na Dallas Rachida Ibaka na Dallas Nadej tout la na Suède na PCP Mbote batutu to benga na binga na des alarara o azana besoin contact na ngai Facebook na ngai Chouchou Miyaki page officielle ngona YouTube na ngai Chouchou Miyaki Instagram na ngai Chouchou Miyaki numéro na ngai Mingenema ba bengi yo pesa bon numéro na ngai donc na sepel na together toujours